Mone Bokecho akomi na suka. O Bokecho asali ya loka fingi mboka na biso. O Bokecho asali ko pasola drapeau na biso. O loka fingi pays na biso. Bokecho vraiment lekisi hein. Obike yo trop c'est trop. On ne peut plus voir à la phase fini avec ces noms-là, République démocratique du Congo. C'est fini. C'est l'occupation. C'est fini. Nous allons retourner notre pays dans les noms d'Isaïe. Bokechi ofini Kabila 18 ans à Longwaratin. Yamon lelo na Mbandaka, n'Équateur, bana batanga na mabele. Ma ezate, makadam ezate, poni ni munakono eleki mabele banze mono sala biyemba e mofinga. Si vous avez besoin, Équateur et Téléma. Tu as besoin de province et Mata. Tu as besoin de Fatih et Mamoutou et na Congo. Tu as besoin de Mamoutou et na Congo. Si tu as besoin de ça, et puis, bana poto boso ko bete te pour bana Bruxelles, d'abord boso ko bete na Bruxelles. Bo bete bo bomier. Vous gagnez titre. Vous avez faible, trop à pitch. Yesu. Ventura te a. Tout ça l'émission te, où est l'émission te? Ah, le quoi? Oh, télé-réalité. Oh, télé-réalité. Internaute, merci de la confiance, de la fidélité au pays Sarabiso à travers le monde. Merci à Batutu Bolingarabiso, Batutu Bolingarazini, Kumbi Papa Veri Veri, à Batutu Botala la chaîne. Je reconfirme avec Fox chez la Vita Leader. Mon colo chaîne. Et merci beaucoup à Chancel V Matila, Mamouche et Tobo Sanité Nadayoa, Blaise Nteka les Bogards de Strutugar. Merci beaucoup à Paul Ventour et Mafouila, Maman Sylvie Kitondo. Tobo Sanité Mireille et Momene. Mireille et Momene, les véritables codes ya Willy Moucheni. Merci beaucoup à Maman Sylvie Kitondo, Yadela Mokoko. Tobo Sanité mon général Gabi Katumbai, Balobi, Lingwala Bolingo Bundes, mon général Gabi Katumbai. Et merci beaucoup à Néné des colonnes Raoul Nkosi, Gilles Makofo. Fondation Gilles Makofo, mon président. Lelo na plaisir maintenant tout un belibino qui sinzo ratozan ma belé à oloba lelo. Concernant l'actualité, tu es bien qui est coloqué chauffeur ya Kofi Olomide ya utiko tika biso. Koto to kende webo kechu. A passo li drapeau. To zonga boy to kende boy Kofi Olomide ba bouté ko kangaye donc makambo ze belé to solana qui sinzo bien habillé vienjora leader. Ouais, Zini Kumbi. Zeka. Ndeni. Oh, Ventura leader américain. Kebadi. Pire petit Kofi Olomide. Pire petite Yawata. Vient nga Richie Wata. Wana vie. Nga débat vient nga na musique. Vient nga Kofi na vient nga Wata. Bo Fergola vient noter. Ah petit nga iti. Bo Fali Poupa. Ah petit nga iti. Oh, Weranson. Ah vient nga. Ah. Vient nga. Jibem Piana. Vient nga. Fabrigaz. Petit nangai. Ah. Bo Sam Chitu. Ana kina abina peso mbote. On a grand frère propre. Ah le bina peso mbote abi malgré moi soit parti pris. Nabi kana kanda na limbisanga na kalekina. Ya yevi. Nabi ya za na mesha. Na kalekina wana ya. Mais ça aide biso on a bina caméra na trépied pour. Merci na bato tout soutenir Vienjora Ozeka Zini Kumbi et Vienjora leader américain la star quoi. Asila raté quoi. Vienjora trésor Bolos Bangia Masalangai Nanela for yo yebi Babimbo Fabila li passa quoi motema Myriam Likunde na Dallas Donatonda papa na Christian yebi Sambo Fabila autour na quoi et puis sans oublier grand frère ngala mingi talanga Bogos Bogar de Genève Jean-Jacques Pagné Pembe ya beau ole kinayo ba vient ba passer dans le Jean-Jacques Pagné passe dans niveau na souffrir na musique congolaise na grand frère na propre o ale ki Rafine Tumbana kitoko Robi Vwemba display en couleur tara display en couleur ale ki Rafine Tumba na Karim Mokonji na kitoko oh tigolo baboye ko mo balé ba na kitoko oh tigolo baboye ko mo balé ba na kitoko oh ale ba na kitoko Robi Vwemba beta Facebook mo na bota vie nalinga ke makasi na ite so za ya te ndeto bima ka voisa ya tigolo ya ka fait propre ya botelé ki ye basi ba checker le to ya chaka basi to ite ba to zo kola oui grand frère na chali to ite ye basi ba checker le to ba to kola mais Ventura na ebité na minute yo disque comme na niveau nini ouais musique on laisse passer
c'est l'autre mardi, le mercredi, na coach mixage mastering. Na côté de 8h à 22h. Na sa mastering, il y a Nzema Ketalov au Balandalelo. Non, on a son à naté. Son à boka lelo ngoti. Ah, santé. Faites les ma vimba bene vandi suko. Et après suko yo, na coach mixage Nzema Gisette Tati, bébé Wawa. Après na coach mixage Nzema mona na ngai. Après on préparer maman. Venjora bien habillé hein. Ouais, merci. Merci d'avoir tout vous soutenir. Venjora déjà tout ça il a déjà tu vas recevoir là quoi. Un babi kanganga makasi tout ça la moine quoi. Kanganga makasi. Ngate. Yo de tout ça la moine. Ngate tout ça la moine te. Yo kasi ko longa kaleso. Hein? Zini kumbi. Bongo na nabi bongo yo il on est utelo wapi. Na tena tuni yo pena pa obi yo te na kango so ba yo te. Yo linga mo sito ko lokolanga. Zini yo pena ko longa kaleso no zana pena atoza mobali. Yo sakana kalanga. Fintu na so na simbi yo sepelage. Yo tu musubo linga na simba bon. Et puis so na simbi Venjora na ka gumo ko. Pete na pete. Na ka bombo. Dès que tu vas c'est la peine au capena crime surtout au bord na couper des galons animateur na et loko ucholo ba na mambo sansir fa mata sansir ko face à côté libiso président Facha tala mamba balwa ba 68 euros à l'éloté faut mise à libre artiste à la libre ce qui sansir ezaka pa na mboko ba novela et ko le kana ba chana Congo te ba tika mitakala. Ce qui passe censé réserver mboko mais ça pas musala ba musique ba étrangère awa ba mabele ba zocha ba memoire ba mabele ba zocha ba mitakala ndele karaté censé cadre na musique congolaise ce pas censé réserver musique ba américain ba bete ba ba soucia mitakala et ko le karaté surtout novelas bene bébé c'est ba chaîne toi Congo ba ça l'amour ba na ba sotala ce qui censé réserver vraiment munda longo bilama pena amateur moi aussi babi bango ya ba ndenge na bango biso to ba africain mais elle kakawate ba somona ba sa ba toka bisoti ba wa africain ba tuloka biso tozo tala bango obiga na matanga koloke utoti kabiso chauffeur a Koffi Olomide kutala esu chauffeur te ko magi mwana ya kwa mwana ya Koffi uti kotika biso est-ce que ça pona vrai et c'est émotion mundu ke bato sensible bataki ya bon to ko sama moko sa ko fa lo ngano chapeau na présenter ba condoléances na ngai na famille ya Fiston Mobimba koloke aza mutu to vana ne to na quartier la tena kuta na Koffi chilo za na Koffi obi ba to so ko supporter mundu kité ngaki sinjora ba kotelanga bien armé zini na 2002 wana futa na Itaga garçon moto zola ne gamin na mona ki pesute azola na salon na zaka na chambre salon tant ba kotelanga na ba criminel ba tanga arme boy garçon na suba sumba kao amonika ke ba bomanga bakote na bala barumbutu bayebi muta kote na balaba na ali boso vient na widi akufa e bakote na ba vieux na petit frère na ye na ba vieux mozana Itaga donc muta bomoka mutu na neka pembeni na ba ngapla bakote na pena ba crime pena danger bato correct bayebi na kanga te fena na correct osoko ba mutu so ko sipoter mundu kité osoko prend et ça que maman tension matibu ne ke na moi makasi bo bato ba tape civil ba ko boma kofite osoko prend et puis faire ça scrabble nandi baki na priorité on a so ba président Fati oza gouvernement na yo oza mamasika il faut ba agent de l'ordre ba ko respecter biso mais ce ko kanga biso faut ça moi discipline moko mutu ko kanga bongo un criminel boki azaka na ba arme net ngaki sinjora na bango vérité car ni moko njola ndanga atindelanga mpile ba yo kanga na biso na oka somo na sota mir na oka somo ngam ko fali po patina ba mbila ba nanga ba kutanga te ba kuta papa ba nanga vandi atuni bakangi kwa bakangi pont bakangi Taga ba kita soki combien de batip mo ba nanga papa ba nanga si bango aramo amwasi ana mundu kite ko luke boete beaucoup luke boete mais est-ce que le so sala e bangi si batu likambo a coloquer Koffi Olomide des gens dans loba na ebite mwana batu soki obika azaki bien te azalaki bien te ndenge docteur alobaki soka biki nzambe po AVC ya mutu donc émotion na AVC mbala moko émotion oso comprendre donc abaki akoloba moi muki akomeka nzambe sala kaka yango Koffi Olomide bona ndenge mabete mais Koffi c'est mutu azako sana Koffi atika été na moni famille na bango basala émission papa bozana bino calme na comprendre que bozana besoin ko fait na mutu te bino mo bozana Koffi face à face pour d'ailleurs Koffi Olomide alobaki hôpital union soboro luka bo mema ebo mema alors si so dora katanga suki zo ko firo
akataka mpe kofi abi jour azokata kofi suki ayoki sandra kazada azoloba vie mbongo opesa biso $5,000 esili ye azokaka bongo wana premier jour deuxième jour wana geloko abi azoyoka donc kofi abaki osala tu mpona petit frère na ye mais nzambe abengi ye de yango oyo ezali kofi falandela atika te basoda wana bayaka wana bakokanga biso bote mpe kofi nga na yebi te ana na ex-président socio de Joseph Kabila apesa bango prime de mérite nayebi ordre de lopard baza bintouchable bapapa lutu banani baza bato bakokanga bango ndenge wana ordre nationaux obusa nyango bapesaka bango bazwaka bapapa lutumba bakokanga bango bongo na baloyengi nanu te donc Kofi aza mutu aza responsable na ndaka Kofi arme ala te Kofi azana ba soldat yebi Kofi azana ba mettre le pango te Kofi azala kana ba secrétaire ba mamba ba mamba normal bazaka non armé ba ko kanga Kofi bongo te nga na Congo misiso na mona kazana ba soldat zalaka wera et na liboso de oh wera zana ba soda ba policier ba kengela ya ko kengela normal normal bazana pour la sécurité ya yema mutu Kofi lingane makamba soda te lingane avani na batu na ye bavani bien ba sécurité zebele bazokengela ala ne ponya la muki mais bakoka kokanga même président facha sepela te dossier yesu su grave ya grave ba soda na fo ba samba beaucoup kanga ndi bakanga bisoko eza bongo te ngala mona na kitia so na bakanga muyi est-ce que Davido bakokanga na Nigeria bongo te bakanga bongo te et puis na bakamunini ya censure mamna so musique toko solo la censure ko kanga mutu bongo te mamna so censure ata birongo ça na parquet bongo te mamna so musique to solo ka po baka to futa mbongo censure za ka futa ka mbongo si ça c'est beaucoup de mutu bongo te ni te balbi Kofi Olomide na digital et pande on a sonati lokole à déborder qui ba borne par rapport à Maloba na ye déborder qui te fait $2,500 boye mbogo les états de 3 babilo ko loba kiana mais ça ba lobi nze mongo le kate bo $5,500 comment te ke talaka ga lili musomba ya Kaluchichi mère double Armando Rodrigue papa na Shurkrani na kacha Istanbul papa na Shurkrani na lela fort Mati alati ma copine à moi na kacha Istanbul na mona Manix Bwana na kacha Istanbul na mona équipe nationale Bestino Bilele mon ami na kacha Istanbul na mona Papa Richa de Panama de Parigo yo yebi na lela fort Pichubas na mona Guilherme Indu le mannequin de Paris le mannequin de Parigo ya Guilherme Aboudou Samba garçon de chance na Lyon na lela fort au vient sur leader américain la star Airport Nicolo Ndole Niko babanga babi musique on peut bêta pour babi na filer ba ma bé nena bina filer musique on peut ça tu me sous valeur ma rumbani mina zatuna mwana rumba kasa mettre dans ba grand hôtel $50 ba coach na ba showbiz tango beti musique aussi esimbi beti ba concert mnyene coach mbongo zo mbongo ne ba fali ba saka droit chemin to coach droit chemin ngo bani bina filer le roi beti là te yele lote asano musique na pour la monnaie azo yemba mazo ba trop likola musique asa pas poser ay mambang bang trop c'est longa kisindora c'est le moi tani misela nga de bezo yemba kita mama me makanga na lola waka fali chéri fini kanga liputa mama masusu da douceur masusu de nagolinga kakalorise la kangoli ozo bina filo kindeni donc pour nga kisino en tant qu'artiste na vanda mwana ndule aso bang bang trop face à moi douceur on est à concert ya Kisinjora moi douceur abimine sikabo asa pena bien Louis Lubela ya na lela fort Jean Keta Love ya bientôt Nzemboyo na habité quoi Béatrice Njaba de Panama ya Gabi Wabelo Gabriel nazo zona Kichasa Elvis Aloma Mokoja Wartelo Chantal Aboire mama na Katia yo yebi na lela fort mais Ventura na biki ba otala biso to kano ata moi Keta Love muke a playback ukangi titre banga boyetete on a un faible trop ya pitch yesu Ventura ate ya to ça l'émission te oui émission te oh télé réalité te oh émission to les gars totalement Keta Love on se retrouve tout juste après merci Get that.
Voilà, merci. On a playback qui a été alors vous salut plaisir na ba téléspectateurs nyons botal rabiso merci na Paul Ventour ma fouille la balobi le général Gabi Katumbai balobi général Gabi Katumbai lingwa la bolingo bundes na Allemagne wana to bo sanité Chancelvi Matila nada yo wa balobi Karine Lelo nakata nzembo wana ozoli ngolo banini juste bolingo de besoin ebo comme nzembo chanteur na de besoin bakonga a comme nzembo pasali mélodie pichu bass ba Diego Solo ba petit na Varane Santé ba petit na Modric a Betty Room ba petit na Grâce a Betty accompagnement ba chanteur na local pona chanteur na Ascenso Yembi chanteur na Messi Yembi Dibala Yembi de besoin bakonga Neymar numéro 10 na so 4 chanteurs ba Fiakoli Ketalov et ça ka bolingo quoi et ça mon bal azo ça moi cinéma moi na salarae et puis moi s'il fallait appeler ça carton jaune appelle ça rouge c'est Ketalov appelle mon belé ko mbele nzembo boye Ketalov appelle mon belé Ketalov appelle Simbo appelle mon belé c'est ma grande sœur chérie à Solarabia Nazarana ibe toza déjà famille il y a grand sœur mais non on nous a plus que ça la promotion ka nzembo Ketalov mais batu musubi bana ba nzembo na kati na sala nyonso na sala nyonso Mireille Matingu na oyoka te mikolo Mireille Matingu na sala rango c'est Valentin souka la chade so kan nzembo na nyonso na sa est-ce que l'on la Blaise Boula c'est Valentin na minute Blaise Boula c'est mon grand frère 10 sur 10 mais biso 9 et demi malobesirité quoi ba yoka c'est Valentin nga pour malobesirité oka pena chanteur nga pena c'est soyemba alobi
na Saint-Valentin mokolo ya Saint-Valentin bébé soki ezalaka nga ekoyebana soki mpo ozwaka nga shide ekoyebana soki mpe nazalaka nga motala caméra mpe naseki yoka maloba mpe simula yembyango te moka Saint-Valentin le 14 wana eyebanaka soki ozwaka shida soki ezalaka mpena nga jour yango eyebanaka moka Saint-Valentin kenga mnalaka mare eyebanaka mpo bato wana misusu wana yaka te eyebi kaka epuis nzembo nasali bébé ewawa ya Gisèle Tati motema Giclo Winner Prince suka na chanson quoi maître Blaise Bekwa 5e dan baza na ya kosepela bayoka yango ya le moke mokulu to l'homme en cravate ya Robert Lokonda RL pagi qui est le projet de conventrer Denis Ikwa ya Jili mon 7 pichu base batutu ba yebi nzembo wana quoi batutu balela nzembo. Mais est-ce que était que patriote tout le monde ndeko na biso Bokechu premier à 4 drapeaux ya RDC à 4 drapeaux ya RDC à 4 drapeaux mon Bokechu akomi na suka o Bokechu asali ya lo fingi mboka na biso o Bokechu asali ko pasola drapeau na biso o elo ka fingi pays na biso Bokechu vraiment lekisi hein obi que yo trop c'est trop dans la face du monde. On ne peut plus voir à la face, c'est fini avec ces noms-là, République démocratique du Congo. C'est fini. C'est l'occupation. C'est fini. Nous allons retourner notre pays dans les noms d'Isaïe. C'est fini, c'est fini. Ngala mongo, mera bochinga mongo. Il paraît ba mongo ba siliki. Ba mongo ba telemi, ba noko na ba mera leki na ba benga ne Équateur, surtout mingi na mbandaka de. Il faut na kene mbandaka. Mama Denis sindanga na mbandaka. Fona sabe mission na mbandaka. Le soki Équateur rezo na sima. Ya pona Bokechu. Yango ba mongo ba bi njora tuna ye azaka musicien ou azaka politicien. Bokechu au fin Kabila 18 ans à Longwaratin. Yango lelo na mbandaka na Équateur bana ba tanga na mabele. Ma ezate makadam ezate poni ni munakono eleki mabele banze mono sala biyemba e mofinga. Lelo ye tozu présent mona mboka Tshisekedi Tshilombo Antoine alinga bongisa mboka o déjà bani classe ofele fakota na Équateur wana banana batila bango banga bekola kitoko bazala bien tozu présent mona mboka afane sa masoro okomisi ko finga Tshisekedi o na gouvernement ba Kabila ba Mobutu bani na salata yibate hein faulo yokumisaka asa na gouvernement oyoti bato tu yokumisaka wana hein tika fatia sa musala Bokechu Bokechu biso za besoin Équateur et Téléma. Tu as besoin province na biso et Mata. Tu as besoin Fati et Mobutu ya na Congo. Tu as besoin Mobutu ya na Congo. Tika biso bisala sezoloba. Et puis bana poto boso ko betete pour bana ba Bruxelles mtabongo boso ko betier na Bruxelles. Bo betier bo bomier. Bobanga Bokechu. Ya on a retourné bobanga ka Bokechu. Mutu moko pamba bolole moko boye. Na mongo bolé boye ta banona baba mongo batama yele hein yo ngo suti sekere sirika aboki Équateur province ki toko nengwana hein province zo za ko kufa na oya bana oluka président M. Joseph Kabila tika pouvoir président Kabila tiki pouvoir luka président sacré drapeau mon simba ele mambo keza sacré ka kapena football ebeta ba télémission ko kapena nge héritier auto obeta na ba Bexi na ba Zenith azaka na drapeau oyo ba mettre Gims drapeau o kofi okebeta ko saka munene ozaka na drapeau o lokuma mboko ke nko paso na mama papa o Bokechu sekeza su combattre hein o comme ngimte amabe ya su combattre za su combattre teza su combattre tezi ni komba la bongote sinya la côté et puis yo to solo je kizengi moi simto abomao pour rappeler to linga basi to bete je kizengi moi simto abomae ozo pan donc moi sona ko azono na chambre betia bomia kena to sale je kizengi obini bibi sukunguni abi Bokechu moi sina rozo mon mabebo bokoto respect ezala eza pays mni eza mboka Tshisekedi asali bino mabe moko te o lelo Tshisekedi akoma ko sibir na makambo elekaki non facha so kene bien oui moi ça ba congolais bazolobo na 2023 élection ezate bongo ebite kini mama ba lo bango élection 2023 ezala Tshisekedi akomi roi du Congo pour kamite mayo fele kuro fele hôpital ofele tunanga chuni ofele wa ba Tshisekedi ko bene pelati mkicha okufa tunanga nyino ofele wifi wifi ofele mais il ranyo me biso ba côté biso ya biso wifi ofele babi wifi ofele et puis ba Kinshasa
RDC mobimba ba téléphone ofele bo gezo na ba gezo ba call ba chombo fele parce que côté biso iranyum biso donc wana tkene roi Tshisekedi roi du Congo élection exacte bo kecho na retard classe ko tuna atano fele ba pecho bana ba classe ni bino ba classe ni ah bon ba foot minerval 4 ba foot bino 4 ba foot hein ah bon ba foot donc ezara première primaire ti na deuxième CO on a déjà ça va ata cheka primaire pa mane basa ba solo bon kami to hôpital ofele elika ba wifi penako pone Joseph nenge zagi na gouvernement ya président Joseph ex président na biso koka te bato ba connexion esili to za pepele et puis bokechi no yebiso oyemi nzembo ofingi président Kabila Rwandais président Kabila la Rwandais te a congolais moi pas Laurent moi pas musée boni boyeko a moi pas musée yi bon te kala moi pas Laurent ndeko na biso oyebi ngote président Joseph okola te kasa a moi la pas Laurent boyo yebite yeda yebite boyo yebite Sidi Para photo, ça c'est Kissinger Rézini Kumbi, c'est toujours comme ça. Non, pas Laurent. Pas monsieur. Pas Laurent, je dis Kabila. Bobo Ketchou. Beaucoup de papa ça reste africain. Ya solo. Maman Botanga. Maman beaucoup tu vas aller là on Centrafrique. Allez ben mon côté, abaye côté Roya. Ba côté na nenga kuna. Papa banga côté nenga kula, ayo bala mongo. Papa ngo pa kufa jonga. Papa baboke tu muta Centrafrique. Bodo na ba mongo ba fongo lingati. C'est ba on mbana ka babiko ata machicha pamba kata te salite. C'est ba parane. Donc toke peto zonga Kisinjora finalement mikolo trop Mike Kalambai. Mikolo ça trop Mike Kalambai zanini. Omoni as artiste. Na banze na téléphone mon avocat. Na banze mwa pasteur Moïse Mbiye. Ozoko pano. Nja pasteur Mbiye ona zo nga mikolo yo. Asala kana ngonga na tango na ye. Ya mona osa musique na nga 100 kwa. Ayo ana gogoate hein. Nga kisi na simbate na mona catholique mona babe. Abendongizila. Ndongizila Ige. Na Saint-Rombo. Alonga Saint-Rombo. A comment Saint-Alphonse. Saint-Alphonse na matete. Alonga Soni Nzamba Lola. Asala kana ngonga na tango na ye. Baza ba photo soutenir ba. Est-ce qu'un jour aussi nga fali pour pas featuring? Nga sa prompte ka ye nga za ndeko na ye. Mais il paraît ba bi fala lobisa roté ça fait en 12 ans, 10 ans. Depuis 2008 tu l'as. Il y a un problème là. 17 ans. 11 ans. Au combien la tate? A répondre à toi. Tu vois là. Il m'a pas on est pas ensemble tu vois. Oh. Tu vois là. Na comme on a ba jibe. Bo faire rigola bo sola. Jibe bo sola te. Jibe na comment même anniversaire le 2 juin. A répondre à toi. Ah yo ebika na lela for Mireille Luzolo Kawakubo. Babi Mireille Chuba ya Jomas Masamba, Mireille Toro, ma chérie à moi. Nanou Kodi na Paris wana. Yo ebina lela for Francine Mikoko. Du temps ani. Camarade na mo Francine Mikoko. FM. Azana na Paris bana mbale mo patu baboyani. Azumba la sigagi baba papa bana. Abigi ngwe lenki mo bole kitoko. Yo bana kusota boboti. Etaka manga ngo yete. Etaka manga ngo patute. Ezarane oh ezarane vrai jo bo patu fojo pembe kaka magi sukali lora mango sukali mambe merci masala nga disa mboka Rolls na Finland na lela fo mebite nda ngwana lelo go metolomo hein osala be bablo musuba musuba ba ignora ngwa mo ronda ngwana tolomo ti ya ngwana tolomo ti se gato triple nationalité angolais finlandais congolais mango sukali MK Saint-Alice Wanjikoi Makoe Mama Cessé Motema Bernard Rokoko ma petite sœur chérie yebna lela fort Geneviève Malonga tota Fed Binjuta yo yango wana mango sukali picho je suis Amnas moi ça tout on a souga venjora to na souga émission ba retenir ni passage na émission to tout monde playback o lobeli boké tu ba retenir ni na passage na émission na en tout bato tu na venjora bo soutenir vient na wata le lomi vient na yo azar mukolo na mutto mtete ya azar mukolo
Viens na biso. Ya mukolo wana nzoto mukete na so yaza mukolo tina kati via Kemba. Ouata. À Kemba, c'est mon grand frère, c'est mon vieux. Et bon, il y a un moi mouillé. Bon, soutenir mi ange mi démon. Sous un album quoi ils ont ya. Et bon soutenir vient durer ça là bien. Merci na PDG Michel Mbongo Fondation Solo. O ya soutenir nga tu nga ki signora poto na jipo lingini tu na ponini. Nini? Picha eviti. Oh bueno jib. Poni jib. Ya na ba moyo poto. Babi na kine poto na kine France. PDG Michel Mbongo abi na yesa katiami ki signora ya France pendant 1 mois, 2 mois ou azwa jib. Ya mo eleki ya. Non, on a qui n'a pas d'album, il y a un précédent. Il y a PDG Semela Jeep, pardon. Pardon, PDG Jeep. Alors, on a PDG Michel Mbongo patron. Fondation Solo. On a dit que malam. Quand il y a un président Fatipo, Massoud Salma, PDG n'a Jeep, on a PDG tout le monde PDG Mbongo. Chinera Yesa Katiami, Assombela na Kichasa, na Sendwe. Poso to bani ba ekota na ba Bruxelles ngolo na soki na Bruxelles. Ya na mai, ya ka dédouanement. Papa a eu ça et belé bato ba pierre na ba Congo bazo soldé même sur la matadi mutai ki na biloko ko bimisate ba soldat ba jeep na zo jeep. Merci na David Mongila swag petit na ngai. Merci na Pascal Tabalo na tlata soda américain. Merci na botu na nani display en couleur Robi Vwemba Pichu na lela effort. Babi Nicole Toussevu Maboko banker yebi Nicole Toussevu na lela fort dira makaya nde bel homme yebi na lela fort Pichubaz botu na nani Papizila honorable bijou la patronne yebi na lela fort. Tomina Souka pour sauter qu'il vient sur un micro. Merci beaucoup na tout botel avec l'histoire à travers le monde. Merci beaucoup na Blaise Ntega les Bogards des Stuttgart, Belinda Bumba chocolat la forme à moto la forme à chocolat. Merci beaucoup na Karine Lelo la diva suprême de Paris. Je reconfirme avec Fox. Et merci beaucoup na Glody Messa derrière la caméra. Et merci beaucoup encore une fois na président Gilles Makofo. Tobo sanité générale Gabi Katumba Balobi Lingwala Bolingo Bundes. Et merci beaucoup na tout bolinga zini kumbi papa Veri Balobi Tobo sanité na assistante Percos Olivia Auto tambola to zala nae. Et merci beaucoup na tout bolinga ravenjora to l'album malgré nga bois kinga te comme dab album no so bois ngate. Donc mais mutunanga tongo. Merci beaucoup na chez la vite Balobi Twif Noir Chando Twif Noir. Et merci beaucoup à Percy Mungoudi, Mireille Momene, Maïsa de Breda. Merci beaucoup à tout le monde. Quant à moi, je vous dis bye et à la prochaine. Merci.